Écoutez maintenant aussi dans le deuxième verset pour qu'il puisse expliquer voilà. Genèse chapitre 31. Genèse chapitre 31, verset 29. Genèse chapitre 31, verset 29. On a sauté puis on attaque 42. Genèse chapitre 31, verset 29. Ma main est assez forte pour faire du mal. Mais le Dieu de votre père m'a dit hier, garde-toi de parler à Jacob ni en bien ni en mal. Verset 42. Si, je peux commencer même là, 40, c'est la Kitty. La chaleur me dévorait pendant les jours et le froid pendant la nuit. Et le sommeil fuyait de mes yeux. Voilà 20 ans que je passais dans ta maison. Je t'ai servi 14 ans pour tes 2 filles et 6 ans pour ton troupeau. Et tu as changé 10 fois mon salaire. Si je disparais pour moi, le Dieu de mon père, le Dieu d'Abraham, celui qui craint Isaac, tu m'aurais maintenant renvoyé à vide. Dieu a vu ma souffrance et le travail de mes mains, et hier, il a prononcé son jugement. Est-ce que nous pouvons approcher ensemble en bon moment? C'est vrai que peut-être malade, mais ça fait à cause de la mission, après ce mais très reconnaissant par rapport à la grâce et la fidélité dans sa vie. Amen. Le révérend pasteur Emmanuel Adam, c'est vraiment Adam Dekonanga n'a évité comment on peut expliquer Maloba. C'est vraiment au-delà de ma carrière. Il y a beaucoup de choses quand on a habité dans la mission. Ayebi combien na portaka na mutema na ngai pa ayebi combien na portaka pe kizo na mutema na ngai na confiance pe bona ko pesa biso mwa tangu ko pona kote ba liboso ya basana zaba pambola basai na nzambe basako travailler pembeni na ye nzambe apambola bino papa comme disait que Dieu vous bénisse nzambe apambola biso nyonso papa maman oyo toye na poko lelo nzambe apambola biso nzambe apambola ba technicien nyonso baye basala ma caméra baye basala la technique kuna apambola basali nyonso baye basala kobeta musique baye basala kobeta nzeze pe apambola mosali na ye ya mwasi oyo amodele na oyo esika amen nzambe apambola biso nyonso e ndimi ke euta seminaire bandaki ezokende presque na suka basali na nzambe ya lolenge balekaki topambolamaki makasi kolandisa mangolu oyo nzambe adeposa kasi ya moko na bango amen. Toujours la bénédiction des pères lipamboli ya tata alors bisika toutaki totanga totaki lisolo ya Jacob azalaki mwana ya Isaac na mwasi na ye Rebeka toyebi lisolo malamu bazalaki epai na bango bien que balobaka keno Jacob ayiba lipamboli ya ndeko na ye Esaü mais en réalité ayiba lipamboli te parce que au départ ata mama akomaki na mokumba ata makenda koconsulite nzambe atandisaka ye déjà clairement que oza na 2 nations na kati ya libumu na yo mais oyo aleki akodomine likolo ya alleluya donc nzambe se atandisaka déjà bien avant que lipamboli ekozala nango mpo na Jacob ekozala mpo na Esaü te mais lokola nzambe azalaka metteur en scène parce que même bongo na biso ndenge ezali film oyo metteur en scène ezali nzambe ye moko pe acteur principal ezali yo pe na kati ya film wana eza na bafigurant alléluia omoni na kati ya film ezalaka na acteur principal ezalaka na metteur en scène ezalaka mpe na bafigurant acteur principal ezali yo kolo bomoi mais metteur en scène ezali nzambe ye moko ayebi ke makambo nyonso akosala
suka suke ko suki la na bolamu ya acteur principal. Alinga yebisa mutu moko na poko lelo nzambe ayebi moment oyo ezolekisa. Moment nyonso ezolekisa nzambe ayebaka yango. Soki biso bato tokoki koyeba te nini ezoleka na siko na pokale, me nzambe ayebaka malamu oyo elekelaka biso. Meme bisika tofandi, meme na baveni tofandi, aveni na biso eyeba neyebana te pa bakonzi na mboka, me mokonzi monene ayebaka aveni na biso, ayebi mabota na biso, ayebi biso malamu. Soko eza dango opesi ngambe na makasi. Oui, tangu mama Rebeka ayebaka bongo, ayebaki kosenzela likolo ya mwana na ye ya suka oyo tobengi Jacob mpona kolandela ndenge nini lipamboli esengelaki ezala na ndambo na ye. Alors un jour tangu Isaka abengi Esau mpo akende aboma nyama alambela ye mpo alia pambola ye, toyebi lisolo malamu mama aye koyebisa mwana na ye ya mobali Jacob mpo Jacob aya abeneficie na lipamboli wana. Tangu Jacob apambolamaki eke tango Esau aye koyoka ke ye arate lipamboli, ndeko na ye apambolami, abotaki mutema mabe, abotaki mutema haine, mutema jalousie, akomaki koluka ndenge nini aelimine ndeko na ye Jacob. Quelqu'un me dit amen. Alors pendant qu'azoluka ba manœuvre nyonso, petango bafandaki kuna, Jacob aye koyoka posa ya kokende musika ya libota na ye, ya kokende musika ya ndeko na ye, parce que oyeba oyo esalemaki certainement esengelaki abanga kaka kende musika. Nde Jacob azose retrouve na mboka Padan Aram. Na mboka Padan Aram kuna kota se retrouvaki ezalaki na ndeko tobengi Laban. Laban azalaki ndeko ya mama na ye, donc azalaki noko na ye, ndeko ya mama Rebeka. Tango ase retrouve kuna esengelaki abanda kosala musala, nde Laban ayebisi Jacob alobi eza te mpo toza bandeko ndeko banda kosalelanga musala ofele, toyokana oyebisanga salaire oyo nakofuta yo par rapport musala oyo banda kosalelanga. Quelqu'un me dit amen. Frère sese na ngina fongola parenthèse ya moke, oyebi bato ebele baza na bapharmacie, bato ebele baza na baboutique, bato ebele baza na biloko ebele oyo babenga bandeko ya famille batekelaka bango. Soki baéprouva baéchec ebele, soki baregreta parce que basala bango mabe ebele, parce que au départ bango mpe bayebaki kobongisa makambo te. Pesa na amen. Ata mutu aza ndeko na yo, ata aza leki na yo, ata aza ndeko na yo ya pembeni, tellement ke eza musala solola na ye malamu, ayebake okoki korenimele ata na quelque chose, ekolongola même pensé ya moyibi na kati na ye, ekolongola pensé ya kosala oyo bamabe na kati ya biloko wana. Ata kopona bongo te, ye baza mutu akoza mpe na baresponsabilité na ye, donc ntango aye kosala koma zongi ekozala toujours moins passe, peut-être pose à quelque chose, allez appeler libota na ye. Mais on va définir makambo bien tout au départ, ekozala malamu komona ke ndeko wana akosunga yo mpe akosala malamu sans intention ya mabe. Alléluia. Et ça conseille à prendre ou à laisser, mais moi je crois qu'il faut qu'on pose bango. Alors là-bas, alors vite au pana, mais malheureusement, quand Jacob a travaillé dans le Padan Aram, a travaillé pendant 20 ans. Alléluia. 14 ans a travaillé pour la base, Baranae Bibalé à base. 6 ans a travaillé pour la Bibouélé à Laban. Et Laban a méga contriqué Jacob, a changé le salaire 10 fois. En tout cas, quand on a d'abord pour expliquer comment malève était. N'est-ce pas que kana qui ne bandeli mara que pour futa ka salaire boy ngana salaire yo musala pendant 20 ans. 14 ans avant na basi mibale, 6 ans ya troupeau na yo, mais au changanga salaire 10 fois. Donc au salanga mabe mi ndenge to yo kana na yo eza ndenge osalinga te. Donc soki to landeli malamu bisika oyo okomona ke lapa antikala kosalela maloba na ye mpe bayokalanga na mwana na ye na ndeko na ye nebande. Alingaka kosala ye mabe, alingaka komona les frères et sœurs. Nalingaka lobele moko peut-être ozalaka bongo omekata kozonga na nzela malamu. Soki koza na bana misala na ndako na yo, nzambe apamboli yo oza na mbongo ebele, oangaja bato na ndako basalelaka yo. Soki boyokana salaire moko, zwaka mbongo futaka bango. Alléluia. Oui, eza na bato mosusu basalaka bato makambo ya mabe,
alors que nous avons fait un moussala malam, nous avons qui est maison nyokoma, nous avons les comités à foot à moi et comme une explication milaï. Ceux qui m'ont besoin de comprendre, mais au moment où la sous azana mongo, mais azokoka au foot à de quoi ça les lieux moussala. Alors nous soana, les gens qui montent ma mabé à là-bas, les gens qui envie à ma mère là-bas pour la constater ma mère pour détourner, pour changer salaire. À changer salaire pendant 10 fois. Mais là, il y a quand le Père bénit, la bénédiction du Père ne peut jamais rater. Ce qui va faire ça, pas mourir moutou, il va mourir à papa et rater. Et si il a toujours le colo, à ta bamboula, il va mourir et ce que c'est bimaki, et puis il va pour la tête. Alléluia. Ça. Jacob atambola na bateau na loboko na ye. Alléluia. Tant Jacob azwa na bateau na nzela, aye akatisa Jourdain. Akatisi Jourdain na bateau na ye na loboko. Frères et sœurs, soki tangu Jacob azokatisa na bateau na ye, soki bayebi soki mutu azokatisa na bateau oyo, aza béni, peut-être kobeta libapu. Alléluia. Soki bayebi soki omoni mutu azokatisa na bateau oyo, aza mutu amongo ebele, aza mutu abana misala ebele, aza na bibwele ebele, peut-être kobeta tembe, parce que biloko yango eza visible boye te. Nzobale ntango Jacob azokatisa na Jourdain na ye, Jacob asimbaki kaka bateau na loboko, me na kati na ye ezalaki na biloko ebele ebombamaka. Nalingi nayebisa bato moko ndenge tofandi awa, eza na basusu kati na bango bana mapasa mafandi. Petanga mbe na malonga, eza na bato mosusu tofandi na kati na bango bana mapasa mafandi. Eza na bato mosusu na kati na bango mapango ebele efandi wana, makambo ya malamu efandi wana. Eza na bato ebele ndenge tofandi boye, vi ya malamu ya likolo mpe efandi. Me na kati na yo eloko ya malonga ezali. L'apôtre Paul dit nous sommes des vases. Ba vase, toza ba vase tozangi forme, mais na kati na biso eza na trésor ya makati oyo babomba. Bato lelo bakoki komona bapamba. Frères et sœurs, la grandeur de quelqu'un n'est pas par rapport à sa forme. La grandeur de quelqu'un c'est par rapport à son contenu. Celui qui est à nous est plus grand que celui qui est dans le monde. Jésus qui est à nous est plus grand que ce que les gens du monde peuvent nous parler. Kasi na yo, lipamboli ne mutafanda na kasi. Soki a décidé mutamokanga rozala, hey! Jacob azalaki déjà béni. A rien à Padan Aram, a travaillé pendant 20 ans. Mais là-bas, a jugé bon, a salaire mabe, a changé salaire. Tango Zakozong, je vais expliquer rapidement que l'homme va aller au 100 000 Tango Jacob a Zozong. Jacob a coûté la difficulté de la loi en Nibalebo. Tango a longwe pour Aya. Aye. Alléluia. Jacob a bima lokola Moïse bazalaka Moïse. Les jours du Seigneur viendra comme un voleur. Pour ça que le Seigneur viendra comme un voleur, mais il n'est pas un voleur. Jacob basalaki basi oyo azobima na bango, basi wana yibaka bango te, aescroka bango te, mais eza basi oyo ye azwa par rapport à musala oyo asalaki. Asali musala asilisi, azwi mwasi to basi abimi na bango, donc abimi na ye moyibi te, na abimi lokola moyibi bazalaki moyibi te. Nalingi nayebisa mutu moko enlèvement ekosalema na un clin d'œil. Ntango Kristo akozonga lokola moyibi baza moyibi te, akozonga po azwa mwasi na ye oyo ye asalela musala na ekulusu ya desera 2021. Ntango akozonga po akozwa mwasi na ye po azonga na ye, bato na mokili bakokanisa neti Jésus aza moyibi to aza moyibi te, aye kozwa mwasi oyo ye amonela pasi, aye kozwa mwasi oyo makila etanga mpo na mwasi wana. Nalingi nayebisa oyo atuna rapele oke Jacob ntango aza kobima atravaille na motoki na ye nde azobima na basi wana na biloko wana. Alléluia. Mais ntango azokende laba aye koya, ntango laba aye akuti atala boye Jacob aza lisusu te, bana baza lisusu te, et puis esi bakendaki déjà. Alléluia.
Vous savez, ce qui a provoqué le départ de Jacob, c'était le visage de Laban. La Bible déclare que le visage de Laban n'était plus le même. Et le propos de fils de Laban n'était plus bon face à Jacob. Frères et sœurs, ce qui visage à Laban est allé sous madame T, c'est que le départ est comme une bébé. Ce qui visage à Laban est allé sous madame T, c'est que le départ n'a plus fait comme une bébé. La ligne est à mon kimoko, n'a pas la mon kiriko, le col à Laban. N'a pas la macamosa, mon kiriko, le col à Laban. Na koyoka makamota koloba na mokiligo lokola bana laba comprendre qu'enlèvement ezali susu musika te so otali malamu visage ya mokiligo comprendre que départ na biso eza pembeni awa laba ntango achangeaki elongi nakangana parenthèse moke nalobelongo moke oyebi biso moto ofandi epa banoko biso moto ofanda na bafamille toyebi ndenge bayamba biso lebala emukoni kozotanga toyaka bayamba biso malamu basekisa biso tofanda me ntango eleki mwa inane omoni ke visage ya bato bayambaka bino lesengo eza nango lisusu ndenge moko te ekomi makambo nyonso mabe kaka bino moto bosalaka bino kote kumaka na ndako kaka bino moto boyibaka baka boyibaka na bino te makambo nyonso mabe kaka bino moto bosalaka soko omoni bilembo bongo seke ezotalisa kaka ke toza na poso ofanda na yo awa te yamaka lingi nayebisa motu moko soki nzambe apamoli yo lelo apesi yo lupango apesi yo esika ke ba mokili eza moke motu oyo kobomba epa na yo lelo lobi kuna yeba kobomba yo motu oyo peleki ozomona pamba lelo lobi kuna kokoma mpe motu monene koleka yango esengeli toyeba kolingana toyeba komemana mpe na mitema mali nde badesidile koyela biso laba azolakisa so elongi malamu te Jacob amoni ke elongi alaba ezali so malamu te mbala moko nzambe aye. Quand tu remarques, Dieu vient automatiquement. C'est quand Jacob a remarqué que le Seigneur aussi s'est manifesté pour lui dire, en tout cas, le Seigneur aussi songa na mboka batatanya. Tant que que songa, frères et sœurs, likambo eza départ. Ce qui là-bas, Jacob plutôt, a mis songa na ndenge na ye. Et que tant que vous avez difficulté dans cela, peut-être na kabonye ko yinde la ye. Mais nzambe ayebisa ye songa. Tant que Jacob a dit Bozonga, a commis quelque part. Il dit que Nekonao Esaü a Zoya na rencontre na yo. Parce que tant que Jacob a Zobima, a formé qui deux temps. A su, a Moussou a Tindi Liboso, a su a Moussou a Zongisima, Yemoko a Zongisima, de façon que ceux qui, tant que Esaü a soit pas dans la Kanda, ceux qui a yé, a coûté la groupe à Liboso, ceux qui est raté, a beaucoup de Alléluia. Mais je voudrais souligner quelque chose. Esaü était en train de chercher Jacob. Quand Esaü venait, il venait avec la colère. Quand Esaü venait, il venait avec la méchanceté parce que son frère lui avait volé la bénédiction. Mais quand ils se sont rencontrés, il y a quelque chose qui s'était passé. Et le moment où il est avant, Jacob a coupé dans Esaü. Jacob a dit Jacob. Il y a un moment où Esaü. Tant que ndeko bayebise ke ndeko na yo azoya ata rencontre se kazo luka yo Jacob abangi nde Jacob abondeli nzambe alobi bo nzambe ya tata na ngai Isaac nzambe ya tata na ngai Abraham yo moto oyebisa ngai nalongwa nazonga na mboka na biso tala ndeko na ngai zwa liboso nakomi na bobangi so bakuteli na ngai ya koboma ngai naza mwana moke pona bangolu nyonso osaleli ngai pona fidelité nyonso osaleli ngai tala journée oyo nakatisaka yango na nzete ya pamba me lelo nazoforme 2 camps. Que le Seigneur Jésus-Christ soit béni. Parce que demain nous serons les 31. Et je voudrais déjà t'informer que demain les 31 tu vas traverser pour le 1er janvier 2022. Mais tu vas traverser avec un bâton à main.
Emmanuel. Jacob va reconnaître à l'homme, non, vous allez n'a pas rebellé. On a la 4 ça on a bâton en femme. C'est là on a 4 ça a 2 camps. 2 camps on a pas la mission à Bazaraka. Basi Bazaraka. Iboué Bazaraka. Mais ça va mettre une union solo. Et ça va putain il y a 4 ça on a bâton. Et ça va la 4 ça. Et on a besoin d'appeler aux affaires à malam. Aux affaires à kitoko. Ça c'est na leo sana kama kitoko bomba. Prophète na prophétesse na bomba mi plateau. Et ça na nyingine na bomba mi awa. Et ça na bato na kotongo balobi opike bato aussi bisko sali nini. Yende mkameli na ile tapo oyo. Yo sala bongo mi na kati. Atale no bato tero kati. Atale no bato atale de Daniel. Papa Manuel. Nzambe tawa bimisa Abraham na Mésopotamie. Pour amemaye na mboka ya Kana. Nzambe asalaki nyonso parce que Abraham abimaka na bibwele, Abraham abimaka na basali, Abraham abimaka na biloko ebele. Mais Nzambe asala effort nyonso akata source Abraham na pays na bango. Nzambe asilisa ye biloko nyonso atika ye main vide. Pour Nzambe, j'aimerais le formuler. Quand tu te déconnectes de ta source, c'est lui qui devient ta source. Quand le Seigneur te déconnecte de ta famille, c'est lui qui devient ta famille. Quand le Seigneur te déconnecte avec ton premier travail, c'est lui qui devient maintenant ton premier aussi travail. Nzambe asala effort nyonso ya kokata Abraham na makambo abima yango na Mésopotamie nokita lobake soki nakoma mozwi eza mpona biloko na ruta nango na Mésopotamie te. Nzambe akata nzala eya Abraham akita l'Egypte nzambe apambole na ndenge na ye mpe azongisa ye. Alingi nayebisa motu moko omitungisa te parce que Nzambe aza richesse na yo, omitungisa te parce que Nzambe aza lisiba na yo, omitungisa te parce que Nzambe aza papa na yo. Papa Emmanuel nga na mitunaka biso tobungisa papa mosuni boye nazaka mwana moke. Je me rappelle tant que nous sommes dans la 6e primaire. Nous avons les lanternes à dire ah papa na biso akufi nana kosunga biso na kotangisa biso. Nous avons des papa malamu azali kolo. Ola leki ba papa nyonso. Aye kozwa soin na biso pe kotangisa biso pe komema biso likolo. Alingi na ye biso atobungisa maboti. Tozala maboti moko akufa kate. Tozala maboti moko azanga kate. Tozala maboti moko alemana kate. Tozala maboti moko azali kolo maboti nyonso. Ye wana nda pambola koleka. Ye wana nda sunga koleka. Ata mobala kufa kobanga te. Nzambe ayebi bapasi nyonso na koyela yo. E aza kapable kosunga yo mpe akoleleve yo. Soki ezali opesi nga mpe na makasi. Oyo eza koloba moko avec motema na mobimba. Nzambe amona yo. Nzambe azwa maloba oyo abongola ngo koma réalité. Yo osimba yango. Yo oparfe yango. Onene Jacob abangu. Nzambe abimeli ye. Nzambe alobi te esengeli nasala quelque chose. Nde place baye kokungana Nzambe na butu. Nzambe atuni yo po mona ezali nani. Alobi po mona ezali Jacob. Ola alobi Alléluia. Amen. Mon frère a sauvé ta clavier. Nzambe akodevese grâce ebele likolo na ye opo ete ntango bakotanga bato na domaine na ye ye mpe komona ye koyeba na mokili mobili. Nazoloba mpona koyeba na Kongo na te mokili mobili. Eloko nyonso maboko nde bando kosimba ekobanda koresir. Soki maboko na esimbi boye koresir. Soki oke na ndako songolo bato balobona nini ye bango nyonso asalaka esimbaka mpe faveur na Nzambe kotambola nayo. Nzambe atuni Jacob ikomona onani alobi komona nga Jacob alobi kobanda lelo okobengama su Jacob te okobengama Israel. Okobengama Israel. Frères et sœurs, wana avant bakutana na Esawu mais ntango bazokende Esawu ayaka te Esawu aye. Ntango baye kokutana eloko na sepeli nango parce que Esawu nakanisi na mutu na ye ayebaki ke nazoluka ndeko na nga Jacob oyo
bayibanga lipamboli mpona boma ye mpona sala ye mabe meloko akokamwa ntango bakutana ezawa boma Jacob te eloko akokamwa ntango bakutana ezawa aswanisa ye te eloko akokamwa ntango bakutana amena ye vidi te nyonso wana mpona nini parce que quelque chose s'était passé parce que le père avait béni Jacob avant que Jacob ne rencontre Esaü. Qu'est-ce qu'il lui avait donné comme bénédiction? Abongolaki kombo na ye nzoka ntango Esaü azoya koluka Jacob mais abosani ke mutu Jacob azalaka lisu Jacob takoma Israël. Esprit oyo ekoluka kodetecte yo ekomona yo te parce que okoma na esprit mosusu mukolo balama azokende mpona kelaba na Israël mabe ntango akwaki misu en réalité bazalaki na vale mais ntango atali aomona bango talobi je vois ce peuple au-dessus des rochers au-dessus des montagnes en réalité biso toza na vale mais bomoi na biso ebombama na barocher nalingi nalobake tozopika na se na moi mais véritable bomoi na biso ebombama epai na Yesu Kristo bato bakoluka biso na se bakomona biso te parce que bima kobombama epai na Yesu balingi bazwa yo esingeli yango afa Yesu moto liboso mpona nsima bazwa yo kozwa Yesu te seke yo mpe bakozwa yo te okufa liwa maboko bato te yalobi bana okufa liwa maboko bato te bakoyaki ndoki te akubelekla ntango kaya momana ndeko na ye Abel nzambe ayebisika ye ndeko na oyo bomi makila oyo etangi mabele efongoli monoko mpona komela makila na loboko na yo ya ndeko bomi oyo ekopesa o semence te soko oloni ekobima te me nalingi nga narapele oke mabele madamu oyo emela makila na Yesu ezalaka nde biso eglize tomela makila na Yesu atel point ke ata kindweke ye ekoti na kati ekobota te ata bakamabe ekoti na kati ekobota te ata jalousie ekoti na kati ekobota te soki ezali yo tunazongolo mpesinga me na makasi nzambe akomisa yo lokola mire de rein Jacob papa Manuel Jacob abongoli ekombo ntango abongoli ekombo akomaki Israël ntango akunena ndeko eza yakoma ye te au contraire bayokana nalingi narapelo lisusu ke ntango akenda lisusu Jacob eza eloko moko oyo ekomela ye jekwa tosona wana tosambe Bible elobi ntango Laban alandi ye Laban azolanda ye na likanisa mabe soki akangi ye akosala ye mabe mais Bible elobi na butu nzambe abimeli Laban alobi yo Laban ndenge ozolanda mosali na nga Jacob soki okutani na ye napekisi yo oloba ni ambie ni amar oloba ni mabe te koloba mpe ni malamu te bandeko yana bato mosusu basalaka sambla ya kopambola biso ndenge ezalaka mapamboli te ntango nzambe azopekisa Laban aloba malamu mpo na Jacob elikolo ata alobi malamu akoloba malamu alokuta na se ekozala yango mabe eza lokola donation ya Herode oyo ayebisi bamali soki omoni mwana ogumbamele boya boyebisa ngai nga mpe nakele ogumbamele soki ande na kati azalaki intention ya koboma nde mwana nzambe apekisi Laban alobi komeka koloba ni ambie ni amari contre mon serviteur Jacob ntango bakutani na Jacob nde Laban azoyebisa ye boyo moi là-bas ma main était assez forte pour vous faire du mal mais le trait de ton père mais le trait de ton père frère Laban azali lekira malamu Laban alobi te ke ton trait te alobi le trait de ton père m'est apparu la nuit et il m'a dit ne parle ni en bien ni en mal contre Jacob. Frères et sœurs, lorsque le Père est béni, la bénédiction du Père vient avec la sécurité, la couverture totale. Ce qui t'attend, non seulement pour Pambola, mais à cause du Picayo, puis à cause de et puis que Matamoumé, je veux que lié et qu'on soit ôté. La ligne là, ils sont capables de côté le Makita. Pas qu'on soit ôté parce que nous doit le la vie pas aller. La bonne vie, ça me l'a
poko lelo nzamba bimela banguna na yo nyonso acha bango mala lezi na kongo na yo contre nous nzamba bimela na kati na bango naloba ni mabeni manampona yo nasoko muke okokufa soki kaka yole muzoli okufa tokolobika bona okufa yokufa tokolobika okufa pete elobi angusipa simeo mukolo amonaka yesu sokalobake bo misi nange moni mokonzi me nabakisana ata 5 ans elingaka mpe ekokisama obayalobake bopena je pe partir yamakendaka na ye me yo mpe liwa na yo yo mutu okotatola yango yo mutu okosenga liwa na yo ndamba kosengela ote yo mutu okosenga olobi mpona fona bokende sokaloko bakenda bena bokende wana nde okende me liwa maboko bato nde toboyi lipamboli ya tata elanda o bisika nyonso elanda o na zamba elanda o na wenze elanda o na ndako elanda o na nyonso ndenge toza botofandi bo mutu moko takokufa kana liwa poison soko okei balieso yango bamutema mabe bajalousie nzambe atata na yo akokambola yo nzambe atata na yo akobikisa yo nzambe akokanisa akobikisa yo naamosusu mpe manuel nalali nazolota namoni mutu watemi pembeni amazoetanabi omoni eloko nalinga se ya yo oyo naosala yango mpona motema mama na bino mama na bino azala motema malamu asala bato ebele bolamu atel poinke meme na bao bayebaka ete naozosala eloko mpona yo parce que mama na bino asalaka motema malamu mama aza koyebisa alobi na esenge nasala bolamu na bato mpona yebi te soki na mofandaka place moko na bana na ngai to te po un jour soki bana bakenga mosika kuna nga na kozala te me omwe ata bolamu na ngai epai na nzambe okokanga mpo na bana na nga nazoyebisa oke nzambe akobatela yo mpo na lipamboli ya tata na yo mpo na lipamboli ya mama mpo na motema babosi na yo nzambe akobatela yo akosekirize yo kino okosilisa misolo na te na moi loba nakokufa te nakobika mpe nakolakonte bolamu na nzambe loba nakokufa te nakobika mpe nakolakonte bolamu na nzambe siko oyoka mutu aloba liloba ngo ezalaki david me papa david akufa takufa te akufa bato bayebimako na nzambe te bakoloba bia omoni bolobaki bongo me boye kokufa ça signifie pendant séjour na ngai na se na moi nakokufa te sanke nasilisa mission na ngai soki nakufi etenga na mission esali nini esili soki nano esili te nakokufa te
nzoto na yo kata nzoto na yo yo kokende na kunda soki miso esili te soki miso na yo esili te libakondi ya tata elanda yo elokaliso mpe bato na yo batambolaka ekoma na couverture ya makasi oyo bandoki nyonso bakokoka te ekoma na couverture ya makasi oyo bato mitema mabe bakokoka te okosimisa wana po tosambela nzambe alobi na Salomo na 2 chapitre 7 verset 14 alobi Salomo ici il sera pour moi un fils et moi je serai pour lui un père. Alléluia. Salomo akozala mpona ngai mwana mpe ngai nakozala mpona ye père. Lorsqu'on prend le mot père, père ça signifie Abba. Abba qui signifie la source. Lisi ba oyo ekaukaka te nzambe akomi lisiba na yo ekotikala akozanga te parceke atomoni kesili lisiba oyo esilaka te ekokotela mosusu mpe kopambolama frere na epoke ya Salomo bitumba etikala kozala te tanga bitumba okomprendreke na epoke ya Salomo bitumba na bavoisin bapays voisin etikala kozala te bonani parce que nzambe moto alaka bongo parce que nzambe moto alinga bongo ça signifie Salomo était roi de paix était roi qui a dirigé pendant la paix. On ne peut pas construire pendant la guerre comme c'est Salomo qui va construire les temples alors tout le temps de la construction de son temple tout le temps de son règne doit être le règne de la paix. Je vais imposer à quelqu'un. Nous l'église, nous sommes en train de traverser la période, l'époque, le moment comme Salomon. Nous ne nous combattons pas, mais c'est quelqu'un qui combat pour nous. Roi de Salem, otobengi mokonza kimia, tika kimia nzambe kota na motema na yo, kimia nzambe kota na motema na yo, nzamba ngwande papa na yo, nzamba ngwande papa pe ya manumo, tika lipangole ute pai na ye, soki ezali bongo, ekokota, epai na yo pe kokoma lisiba na makasi, opesinga me na makasi, opesinga me na makasi, kaukakate ipangola ekotambola elongo na yo ipangola tata ekobatela yo ipangola tata ekosekirize yo kasi bato okanisela o mabe bakolonga ote paske tata aza likolo kasi bakota tosambe otosambela nzambe ozolekisa yesu kristo kolo naza mwana na yo bandekokala mingi te tozokota awa na 2022 biso batamoli Moïse, tango atinda ba espion, bakende kononga mboka Kana, atindi bango, bazalaki 12. Mais na 12 wana, eza espion moko, kombo na ye ezalaki Ose ou bien Oshéa. Oshéa qui signifie salut. Alléluia. Ose olikoloba salut. Ou bien Oshéa, il signifie salut. Mais avant Bakende, Moïse avait yaka. Avec Yalobi, Nyoko Kota na Kombo Wanate. Après ce Kombo ya, Osali Susu Osete, Okomi Josué. Donc Osali Susu Oshéa te, Okomi Yehoshua. Ce qui veut dire, mon Dieu sort. Mais donc on a une différence qui est dans la carte. Pour Dieu, ça dit salut. Pour Dieu, ça dit nzambe nanga bikisaka. Ça signifie le biko c'est que ça dans les néa bongo, vous voyez pas te outuapi. Mais il y a une chose bien déterminée. Ce qui n'a longi, n'a yebi que ça le biko outi dans les néa que, n'a yebi que c'est mon Dieu qui m'a sauvé. Ce qui n'a quel niveau n'a yebi que nzambe n'a pas même la chose. Yamona sokonde nzambe na poko lelo. Avant au à 2022, nzambe a changé le combo. On a mis nzambe a changé le combo. Destinée là yo. Aujourd'hui, ça va pas comme un gars sur notre famille là. Aujourd'hui, ça va être Congo. Sanga Congo. Avant la Côte 2022, Sanga Congo. Ouais, ça lui correspond. La destinée là.